Bavardeur mokonzi yango opesi ba makambo. Nazali bavardeur. Kasi lelo ekoma elakisa mabrator. Ah. Ozali moto ya makelele déjà au départ. Motuka na ye ya liboso. Oyo ya liboso asomba na aye moko alobaki asomba na efo perso na ye. Ye seri wana kutu ata mikate ya pamba na koya ndo osomba te sikoyo oyebisa nga. Oh. Toyebaki moto ya dessin ya deko. Ouais, na oyemba. Kuna kofuka na ngai, na oyeba na te. Oyebi nayemba bien. Makasi. Kuna. Oyokana te asko nayembi bien lisusu mais kaka maloba moko bapesi nga. Mosiseni maboloko asa mabele. Babi ah. Il va bien. Ba eliminate. Ah, te wana eza nga nabeta na baorchestre moko boye nayebi masa na biso moko boye masa na biso bana ozala soki odoni to mata podium akenda na wise oyo amela shibuki omona otya babiloko moko boye so ye bakomi na babiloko nga boma po babame mbongo na podium nga boma bato mpo na kampo nakorataka te po baboma mbongo butu aza butu sans frère sans frère sikoyo par rapport à bastyle wana azosala vous eza kaka créaturance oui eza babese na ye mais bokwana mpe motu présence quand même ezalaki positive betela biso vocal moko ya bebe butu nora chaleur ki ye asepela te nasali mabe te masala nga alobi nini yango te olobi eloo te mwa butu nora chaleur butu ça va te vocal me te butu ça va osango te na comprendre ke motu na ye mpe ebebi oh, te motu akutu ebebi omoni osala makambo ya motu motu ebebi so confiance oyo osala ye ndenge osala ye baibrator te lelo kobengama babrator ibrator mpiana yali on n'est pas là pour tovanda mpena te wana nga nde sikoyo mpo eza plateau na nga nga nde naorapele yo ke ibrator mpiana nayebi ke maestro fabrigas moto apesa biso makombo nga nayaka na kombo ya melodie ah. melo nakoma melo melo c'est normal soki lelo patron aye alobi bon nga mo mokolo bana nakomisi ye mabrator nga sikoyo nani melodie boye melo melo naye boye bando olobaki te komona ekomi nani oyo non mais ibrator mpe ntango azodeklare mpe ntango a tout moment azoboya aboya mpo na ibrator ye orchestre wana ezalaka ya ye na master na ye fabrigas epuis ye aza vie ya fabrigas yango omona bakanyaka esalama ye na ye nani mokolo soki bakashe ye na na ngbolaka ye azwaka te ale quand même na droit bamituka kutu asomba na efo perso bato baya te obanda bango mabe obanda bango mabe invitation lokola ardoise mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na joseph tata mobokoli ya yesu grand menuisier ba invitation en carton na bafololo na yango jardin d'eden invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe maison given abosani bino te atyeli bino mpe promotion ngole ya pamba maison given balinga mboka boye te vous êtes trop amoureux du pays wow given vous exagérez on n'aime pas le pays comme ça on n'aime pas le pays comme ça. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle moi, votre humble servante, Cathy Fola, maman, pour la maman de la nation, hein. Na côté bino na betando eke na bino. Na côté bino na ba portable na bino sans permission na bino parce que na yebi ke bino déjà bo pesanga autorisation ya ko kota sans pour autant na yebisa bino. Merci beaucoup. Un grand merci à mon boss. C'est le rappel. Papa Clovis Fimpa. L'argent l'appelle maître. L'argent l'appelle maître. Papa Clovis Fimpa. Melo melo babi melo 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 oya cameraman na biso. Ah la régie hein, merci beaucoup à nous tous. Ah na ba confrères na nga na ba consorts na nga na kati ya Keo télévision. Nous sommes là et le balango Jansi Luanda nous mettons le main dans la pâte pour arranger une bonne nourriture pour que bino bolia botonda bosepela na bilei yango ya kitoko. Abonnez-vous massivement dans notre chaîne Akeo Télévision. Challenge na biso nalobaki toza na challenge na biso ya abonnement. Klikaka klikaka kaka na nini na bouton wana babenga yango likonga. Ke nango ka finaka, oclique kaka na abonnement, osuka wana te, oke na clochette ya notification mpo bozwa banotification na biso à temps réel et maximiser vos partages. Bopartageaka toujours bavideo na biso pour que to réaliser vraiment challenge na biso ya abonnement. Tokóma na 30K, tokóma na 40K, ekosala biso vraiment bien makasi. Aujourd'hui, je suis pas seule na plateau na nga. Je suis accompagnée na invité na nga oyo bozodécouvrir ye na nkombo ya Mélodie. Mélodie, cameraman na nga, tande akotisi yo. Melo. Oh, Kati Fola, maman. Bonjour. Bonjour. Babi Mélodie, mikolo na comprendre te, kisi yango kaka oyo ya Ngomba. Ya bangomba wana, to bacampus wana na basima-sima to To Jimmy Kininga. Eza kaka bampeve. En tout cas, déjà, on va avec tout seigneur, tout honneur. Merci beaucoup, na maestro Fabricas, Kyrios Kozarat, c'est trop papa d'amour. Moi, je l'appelle comme ça. Et puis, merci na maman Terry Alino, Meraba, Jezina Brian, Meraba Passa. Et merci na papa Théo Babote la biso star. Merci na maman Elisa. Na ve na biso Christian de Cornes. Le CG Yves Mouyoulou et puis batutu baolandanga, mon vieux Guy Force Gimbumba et honorable Jean Wonda. Et puis na yo moko. Honorable Jessi Luonda alobe na nga, alobi mikolo oyo Mélodie aosala babiloko mo boye elongola Fabrigas susi ya Ibrateur Mpiana yale. Obo na problème na ye. Te, o azali mpe na susi ko po ntongo yala akenda ye mpena mwa. C'est lui le guide suprême, s'il vous plaît. Non, toyebi ke aza guide suprême, mais sikoyo Mélodie, ntango aye aye na village esika mokonzi azalaki kolela, akolelaka bana bakokendaka. Balobi Ibrator akei, bina file akei, tokotanga ebele te, totangi kaka wana. Mais père mpe susi esalaki eti, mais ntango Mélodie aye, balobi Mélodie alongoli susi ya père po abia orapele nga mwana nga na ndo olinga mingi. Ah ben oui, moto nyonso remplaçable, hein. Ah. Mabrator asala mpe temps. Te, Ibrator Mpiana yale. Ngambu napesa kombo wana te. Moni maestro Fabricage. Ah. Ye nde aza guide suprême, papa na biso tu. Ndenge anda aloba: "Silence, le chef chante." Lelo mwa aloba Mélodie d'Afrique. Voilà. Bango anda osuka kaka na silence, on dirait, mais nga sikoyo na d'Afrique et puis moto Po apesa. Différence eza nini entre silence na d'Afrique? Afrique ya Ah, silence mpo wana opekisa bato bayoka ndenge Ibrator. Silence mpo azalaki mpe moto moko d'Afrique. bavard. Ah? Bavarder, mokonzi ano opesika makambo na ndenge moko bo. Nazali bavardeur. Kasi lelo ekoma elakisa mat Mabrator. Ah. C'est moto ya makelele déjà au départ. Mélodie, babi ambiance ya plateau, toza na Mélodie, eh. Mélodie ye mosala na eza o Ntswaka ngai star ya podium, fale azala nayemba. Vocal ezobelisa bato motu soki mosisendima bolokwasa mabele mpo nzete ezala na bomoi. Masiko prêtre agangaka melo melo, Mirai Sanduku alingaka boye. Mirai Sanduku, big salutation à toi. Mbuma ya kitoko bato balia o bienvenu Lukamba, mais pour kodecevoir nga moto nalingaka yo, Jege Bosemi i tu es mon tout, mon refuge, esika nga nabatamaka, mpongi ya elengi. Olivier Akiala moto aye na Bible, tokotipela mawa ba mon refuge, bato bazo comprendre. Balobi clôture ya commémoration ya Papa Wemba, mais ezalaki mabe. Soki oyebisa ngai, qu'est-ce qui a fait que Fabrigas maestro apesa o temps mpo ozwaki mpena temps? Déjà na oloba merci. Et puis félicitations à maestro parce que gomme eza déjà réussite. Voilà. Bato bayambi yango Wana mpena alingaki nde boloba positivement. boye te. Ah, félicitations à maestro. Gwa Sikoyo vie yango. oyebisa na population oyo baotala yo mpo bana posa bayeba qu'est-ce qui fait que maestro apesa yo confiance oyo osala ye ndenge osala ye baibrator te lelo Nga nasala bobengama Mabrator nini babrator. yango papa mama? Hein? Nasalaki ye nini? Eza tremplin. Amoni toza boye na histoire ya musique, nga na mwa musicien moko ya kala, même ata Mabrator ndenge aza, nayebi ke Ibrator Mpiana yali. On n'est pas là po tovanda mpena. Te, wana nga nde sikoyo po eza plateau na nga, nga Kasi nde nga nazobenga. naorapele yo ke Ibrator Mpiana. Nayebi ke Maestro Fabrigas moto apesa biso bakombo. Ngai nayaka na kombo ya Mélodie. Ah. Melo, nakoma Melo Melo. C'est normal, soki lelo patron aye, alobi: bon, nga mo mokolo bana, nakomisi ye Mabrator. Nga sikoyo nani Mélodie boye, Melo Melo, naye boye na bando olobaki te komona ekomi nani oyo. Mais non, mais Ibrator mpe, ntango azodéclare mpe, ntango à tout moment azoboya, aboya mpo na Ibrator. Ye orchestre wana ezalaka ya ye na master na ye Fabrigas. Complexe. Et puis ye aza vie ya Fabrigas. Complexe, yo moto ozodécore Pour preuve, role banini. Yango mona bakanyaka esalama ye na ye nani mokolo soki bakashe ye na ngbolaka, ye azwaka te, ale quand même na droit. Omoni Ah. ngo omona biso mare avec tout le respect. Bamituka kutu asomba na efo perso. Ya nini? Motuka na ye ya liboso? Oyo ya liboso asomba na aye moko alobaki asomba na efo perso na ye. Ye seri wana kutu ata mikate pamba na koya ndo osomba te. Sikoyo oyebisa nga, Oh. toyebaki moto ya dessin ya décora na ye, babanderole na ye. Ya Boza Académie Makambo de yango na oloba, Boza. moto akoyeba yango. Fenek Mokonzi. Ya Ser Arafat, bafenek Mokonzi, bato bayebi yango eza babeni Sangala, bahonorable Jansi. Salutation à Beni Sangala. Motuka ne ya liboso na vie, c'est maestro Fabricage. Nga aza mwana ya Livulu Malolo, Regini Salongo. Ndako ne ya liboso afutela na boulevard Salongo, c'est maestro. Ezala cope na bango mibale. Na bango par rapport à ntango maestro akenda souffrir na Wenge, Nzambe asungi, bapesi opportunité pa koko na biso. Mais bamayele ebele ebele maestro ando abimisa na maison, mais ebanda outa, ebanda outa mingi mingi epa ba Lelo boye sikoyo, epa ba Ibrator. Ntango azalaka nete, tu viens de dire, ah, ok, gomme, oyemba vocal na nga te. Ouais, na oyemba. Kuna ko vocal na ngai, ndo oyebana te. Oyi nayemba bien. Makasi. Kuna eyokana te asko nayembi bien lisusu, mais kaka na eloko mwa moko bapesi nga mosiseni maboloko asa mabele, bato babi ah, aréfléchir makasi, batie mbamoka lelo na Melo Melo. Disons, omoni lelo so otamboli na ingratitude, nga mpe nazaka te mpona bando osala ndeti na bando lobaka trop to naboyaka Mabrator. En réalité, Ibrator. nga naza soldat. Bien formé par bien Ibra, formé. par Non, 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 Ibrator. non, non. Oh. Maman, naoloba no ya Ser Arafat ayebi. Mélodie. Ngai nazalaki déjà musicien ya Mélodie. kala, tovandi ya mpona. Melo. Obike gomme eza na Melo. Marseille. Melo toyebi. Voilà. Mais tu as fait quand même 7 ans de C'est formation. De De formation. Eh, oyebi ke so olingi oyemba pa so ndeti Mélodie na pire esprit, eh. So mpe na moto akangi miso, Asani. atiki kaka matoi, Ibra. Ngam nayemba ba travailler, prenez de la peine, laissez le blabla, mon ami. Secret ya mosala oyo, persévérance, volonté, on dit Salongo, on a aidé omona mpe te. Tobeta lisolo ya gomme. Yeah. Gomme yana combien de titres? En présent, so tozwi deuxième volume na premier volume, tokomata na ba vingtaine. Oyembi combien de vocal wana, nzembo mobimba? Nga na nzembo ebima na merci. Na Merci deuxième encore une volume. fois na maestro Fabrigas Kelios Kuzarat, apesi ngo opportunité. Nzembo eza wana irresponsable, wana ebima na juillet si tout va bien. Mais eyembama irresponsable déjà, nazoyoka ngo. C'est par rapport na ce qu'on orchestre ya Star Planétaire. Toyoka ngo. Bilei na nga eza repas préféré oyo nakabola na moto te. Ata babengi baleki na nga biologique, napesa te. Bazekwisa na baoyo bakufa, Jacques Kagono na tantine Rita, bana na ngai, napesa te mpo nalingaka Jansi Luonda. Suis responsable dans ma famille, me na yo te gimbumba bila yango ateze ebele nanimi napimbela mama bena babenga ngai irresponsable, irresponsable, irresponsable ya bolingo na yali o irresponsable. Nandimi, nandimi yango mama e mpona yo nakoboma moto ekotomona bi inika ton genre babenga yo morontu aussi mon refuge yesikanga nabatamaka mpongi ye ya elengi. Responsable dans ma famille, mais na yo irresponsable. En tout cas, je ne cesserai jamais d'être reconnaissant, maestro Fabrikas. Biso nyonso na TV, tant torakapele pene baleader, ondire toyaka kolobaka malamu na bango. Tant tolongaka, tozalaka mpona koloba mabe, mais par la grâce de Dieu, je ferai l'effort d'être reconnaissant à travers bavillageois na bavillageoise. En tout cas, merci na maestro Fabrikas. Secret ya Mélodie Melo Melo? Travail. Nga na okende mobimba eh. Na Ah, okata lelo Melo mabe. Melo te. Ah, ah, te mesana kobenga yango Melo Melo parce que Te, nayebi nanga ke eza Prêtre Melo Melo, tapesaka. mais eza diminutif. Ya Mélodie. Ah non, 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 non. Oboya yango te quand même. Eza kaka na si efai tolongola Melo Melo, totia ya babino. Secret na nga eza boulot. Boulot. Faire savoir faire, nabondelaka mpe. Deni my God. Thank you my God, mon bébé fete lumière, naleki naye balumière, napesi bango mbote. Vocal oyo yosala epai Brator na Oya plan mutu B. Oya mutu wana, wana makambo yango ah. Nayebisi yo, vocal wana, nayebi ke esika King Mboma Mandila aza, aosepela oyoka yango, vocal ya plan B. Ekototeka gomme te. Te, toyoka yango kaka mpo eza yo te. Eza mpe œuvre na nga. Eza yo mpenza. Kokatanga sentiment te, grâce Benzema, soki bilenge komo ya ngai bwaka miso na se, ezobeta lokola grosse caisse, silizelanga kana sise te, bafi bakalilala mpona komela o mamai, bendanga naganga lokola mai ekendeki na ntongo, ezongi na pokwa, bana bakangi eye. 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 Oh yaya e mama mayeye eye oh Jimmy Kininga la belle, oh bizarre, vous avez du bizarre, comme tout est devenu bizarre, bizarre, je reste lié beau, bizarre, vous avez du bizarre, oh, oh, tout est devenu bizarre, oh, bizarre, Mireille Sanduku, oh maman. Œuvre. Balobi mpe lelo kolala kolamuka, makambo ekobotamaka. Babi lelo boye nakoma Melo Melo. Banga baboma. Sikoyo sortie médiatique ya bina file abi, bamisusu bakolakisaka bilamba me bana Ya bandako ignorant. te. Ya ignorant. Ah. Ye moko ala. Mais ye aza alene. Bango bana ye mona ba Mambrator. Aleka wana oh, Baza ba mais quand même ignorant. baosa fierté ya Non, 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 kosala fierté ya papa na yo elingi koloba te. Ye alobi ke boolakisa bilamba me bapale rien. Soki osala fierté ya papa na bamona, oloba français, mozwi bilamba, otika torse nu neti na ville boye. Na tikali torse nu. Nazopesa exemple eza typique ya normal. Genre bacomportement na bango. Batikala batorse. Na erreur baza bajeune moko, bafrère na nga, napesi bango mbote, mais batika nde ignorance neti erreur aya boye, erreur moko boye aloba bien, erreur moko aboyi Mabrator. Mais non, Mo kote quelque moko part, Bina File- abwaka ne prêtre na dédicace na nzembo, après na suka nango ayesu na TV, achange ne lisu discours lelo na mboka oyo. Wana Ibrator. Oyebi lelo dédicace ezalaki na nini na C'est na pas nzembo moko sorcier, bayembaka hein. C'est pas sorcier. Ah, biso nyonso tobandaki kozela dédicace Ok, fallait wana. siko aza na humilité parce que papa akochicote po arégler, à faire comprendre, ok, oyo banda okende eza mabe, yo sikoyo oza agité, ignorant que tu es, ozo comprendre te, oza papa na nga. Omoni maestro lelo aza exemple à suivre, ye mo aloba na non jeune na master na bino, mais lelo Mais bapale rien. Tosomba na Belgique, bapale na Kinshasa, ntango tobanda oza na Kinshasa. Mais c'est un Toyoka. Congolais, il faut bana na source. Non, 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 ngai na yo toyebi, toza bana mo ambati. Oyebi ke tobanda oyoka déjà maestro Fabregas na Wenge. Asomba lupango. Nde toyoka, mais ezala wapi lupango yango? Non, ye aza motu moko. Na ndenge awenge wana, ezala wapi? Mais ye sikoyo aza patron. Te, quand même te. Et puis, ye Toyebi fa ke te so tolali tolamuki, toyebi ke oyo pala Wera, oyo ya Fali, Non, non, non. oyo ya Oyo ya Fere. bato wana ozolinga otya lokwa neti tomona yango wapi? Ya nani, ya Bina File. Bana wana mpe. Bango bazala na bamatete, ezali omona na omona sikoyo. Balimete. Tomoni mpe te, me tolo Ya wana Ibrator eza tatonement. te, te tatonement te, wana mpena matete eza. Bango baa Mototo. baignorant, on est parle, nga nada Melo Melo nga mpe collègue na bango. Lobi ochange langage te, collègue na bango. Baza bamasa na nga ndeti Po eza nango moto lokola eza nango ka Mabrator, omoni rythme eloko na naoloba bino. naoloba avec toute sincérité. Yasser Arafat, napesi ye mbote. C'est un doyen. Salut Yasser Arafat. Yasser Arafat asala Wana mpe mingi. rendez-vous. Moni boto bakolobaka mpe na mboka ya telemi, bango ndeti aloba. Bayaser Eh oui. basali mingi. Mais nayebisa yo en l'ombre. Mais bango nyonso Ngai baingra. nayemba na Yasser Arafat na nzembo moko seri, bobeta matete jubek, biso toyebi lembelengi mpo nga namona lemba reki. Nayemba eloko moko na soki aoreconnaître yango, nayemba namoni namoni solonga namoni namoni ingénieur osila ye alati kitoko, nazangi maloba ya koloba, natimbeli kavandaka na lemba, oza malolo na lemba, ombanza lemba pe lemba eminem alobi livulu pe lemba. Voilà. Moto naposa kokende mosika, nolongolanga mosika na lemba i nabaye nabo koma natiakele ntya mapinga ya mboka no palpa wana mboka bape nanga bajano binanu toyemba ngo na Yasser Arafat. Nga mpe naa mpe nde naza mpe na moto moko boye, bakoyaka te, batyaka lokola nga na collègue ya bamusicien na baorchestre na bango. C'est que mélodie mpe napesa elengi, mpo à chaque fois quand tu chantes avec des gestes. C'est ma façon, hein. Façon technique. En tout cas, nazwa technique oyo mingi. Nanolinga ve nanga Sarbati RK, la force qui écrase, brigade Sarbati. Nanolinga ve nanga Gila Esamba yaka ebonganga. Naloba lisusu nini? Nabeta bakasika. Voilà. Natele azobouge, azotransmettre yo Joie. Émotion aza nango na joie. Émotion. Esalaka mpe na bi non non, si je chante baderrière bave na so bakesi bango ye na scanter so toya na nini. Mosapi olukaka voix na se. Wana Otomboli. Voix te, eza technique, flair ya koluka kopesa bato émotion, parce que pardon, expression faciale mpe ekontaka na art. Et tu peux avoir la belle voix, tu chantes bien, mais yo moko mpe expression na yo et faut ya tura bato. Maestro Fabregas actuellement aza wapi? Il est en Europe, hein, précisément à Londres, côté ba Balobi Pamela Bashomi. Mbeta. Napesi famille Mbeta mobima mbote, Pamela Mbeta ya Bashomi na London. États-Unis. Kasi grosse affaire, big deal, nga abenga yango orchestre monene, big deal. Ezalaki rêve na biso kobeta. Mais malgré makambo oke te. Non, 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 non. Bino nyonso na bajene. Biso nyonso Jena tokende. mapeka. Napesi masala nga végéta, tokende na biso. Tokende na biso po eza Bokima te. Po te savon tete. Bokima te. Évidemment. Po musicien tout mikili ka tri. Nga so omoni elongo nanga eza Neti Bercy. Eza elongo ya barelève. Te, so mpe bazonga. Bata makelele. Babercy. Bata makelele. Baolivada. Bango mpe bafana na biso, asala mamu na bango. Mais apparemment Robin mpo amema bamusicien ne tout mikili. Eza fin du monde te, ndeti ignora bongo so. E yango ezala ndeti course. Oyebi lelo boye bato bakomoke mpe poto, bazali tovanda na biso, art tokomi na biso na poto. Wana ndeti nani? Toluka mokanda. Déplique. Nalobi kaka. Wana se kobwaki déplique. Kotangela. Déplique. Mama, je suis pas là. Azali na poto. Oyebi na gomme nayembi, et puis banzembo ya na gomme eza kitoko, ah. Nzela ya bolingo na motema Okakoma ekomaki te? Mabulu mabulu, tendresse na yo esopi bakayas na goudron. Bamirai Sanduku. Caresse pavé yango, motema ekomi moderne mpona love na yo. Alita Chamala, Alita, babonheur na yo etika te kobina na piste ya motema na ngai. Motema evivre ambiance ya bolingo na yo. Mille pat bakobenga ye etengu te mpo abukani lokolo moko. Bacaprice na yo epekisi yo te kozala amoureux na ngai. Nalingaka ye mpe alingaka nga, honorable Alita mon amour. Mais soki ngando aleli posa ya mai, bokamwa te, boluka boyeba gu ya mai esika avandi. Peut-être ezali bololo to ngai. Alita, longolanga na bosoto, nakoma kovivre na aquarium motema na banzembo baboye. Nakoma komela mpe kosokola na piscine ya honorable Ali. Babi bozongisi bilengi, hein? Bilengi ya village bozongisi yango. Eza bien soki lelo boye omoni maestro ndenge aza wana, aza grand artiste, korecrute biso tozala penepene na ye, c'est pas kaka po toutaki to tozalaki extra. Te, wana ya bino ezalaki recrutement te, badoda ye bino. Par rapport à badoda? Te, o moto lokwa melo melo. Oh. Ata okangi miso. Yo Zwa omoni na ye. village bamusicien bazanga po badodo. Te, ah. Na miniti oyo mpena na village bato baoyemba fo kindoki mabe, matoyi etoboka. Non, eza force à savoir nde. Kasi yo na oloba te. Et puis Mpe yango bamai na pala otala mwana mwa bavoisin. Maestro aza na Asala makasi na mambele. recrutement nango na oloba papa na biso Hervé Gola. Encore une fois, mes condoléances, paix à son âme, mon frère Guy Gola. Le maestro aloba affaire quelque part, c'est-à-dire motu na ye to recruter musicien mabe ya mwa pasi fort. Donc komona biso toyemba boye eza koteke mpo toyaki na cope to badoda badoda wana te, bakododo mpo ye wana bofu te. Mais rien mpe. Badodi oyo batikeli oyo boyembi mabe bo sikoyo. Neti nani? Badoda. Badoda ya ayemba mabe. Napelobi komba moto te, naopesa exemple, c'est-à-dire avoir Te, ndeti olobi bongo, le mosusu mpe exemple mo ekozala na orchestre mo badodaka motu mais asala mpe eloko te. Mais baza mpe ebele. Exemple. Bakombo, non, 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 non. Nga aza melo melo, bango batanga bakombo nanga te. Ah. Te, le mosusu mpo avanda na kiti yana, batuni mpe abeti mpe kombo no. So C'est qu'il obeta était ngo apo so complexé. ntango oya te, complexe te, ntango oya nga na oya mpe naloba wana bino, naloba mpe na agence Luwonda. Babi farafara na mbasi. Te, aye ayembani. Yo na fa yo pena bobetani pena mbasi. Te, ya oyemba te. Yo kasi no niataki ilu oliata pa mbasi. Te, ilu mpe na niataki te, biso Abetela biloko ba. Naza villageois de sang. Ba nota sika. Mais naza mpe gaulois mpo nalingaka bagaulois, napesi bagaulois tu mbote. Ya ilu, napesi yo mbote koto oza. Wana ezalaki tozosala ambiance na biso, bato toyebi mosala ezali nango te. Tozalaki toprouve moto, mais baoyo otangi bakomona bango nde so bayaka na obeta bango komunzila. Eza makambo ovandi mpena boya mbasi awa yo. Amona mpe te makambo wana mosala. Fallait guitare ezala nga na or bango inika mon genre, inika ton genre, nabenga yo mon tout aussi mon refuge. Eza pena makambo aoyemba nde, mais omona komona nde biso toyemba. Hommage à Guy Gola. Aujourd'hui, il n'est plus avec nous. Gola, votre frère, votre confrère. Ba fan na yo, na ba fan ya Ferre Gola ba osepela ba yoka. Moi ba vocal ya Guy Gola de la part de Melo Melo. Nalinga nzembo nde mwayemba na Rossignol. Kote mwa aloba Gigola, bavocal eza kitoko ebelebele. Donc nde tovandi kaka ti omona moment tolobaka na biso mwana oyemba Gigola ye mpena, je dois chanter parce que c'était un bon ya bamboka. Un bon chanteur. Yemba ba œuvre tika. Parmi tant de vocaux na ye, ata moko te futa. Te, eya te wana, eza kaka mpo bakongoli tondima moto so akufi, mais en réalité on dirait apna bon. Otala caméra, oyebisa Ferre Gola nini par rapport? Nga nani na oloba na Ferre Gola? Non, c'est votre papa quand même. Par rapport ya likama oyo ekomeli ye, toi étant musicien. Wana mpena na ndenge ya moi respect, na respect. Na cadre ya réconfort, okoyebisa Ferre Gola nini? Papa Hervé. Oui. Déjà koloba papa Hervé courage, eloko nde no nakomi na audacité te. Funa lobaka papa Hervé, ezalaka papa Hervé. Voilà, c'est ça. Merci beaucoup. Bavocal ya Guy Gola. Nalinga naoluka nde eloka Rossignol aloba. Ngomba. Bato mibedo na pompe essence anga martyr milu atikalela mawa sera bomito te. Pourquoi komi odonda na palais bayanke babarenia fonction multipliée par deux? Bato mibedo na pompe essence anga martyr bolingo. Ah te, yango moni tokoyaka te. Mama kotisa ata bamta texte bo ya nde biso toyebi mosiseni maboloko asa mabele mpo nzeti yango aloba mpe mama yaka so oyo toza te vi na ngai na kuve. Ah, en tout cas bravo na artiste, amne mpe na kimia. Amne mpe na kimia. Tomonana mpoza nzela na biso to. Merci beaucoup Melo. Lelo tozongi na Gome. Ana oyemba na Gome, na osolola Gome eza na banzemba. Jusque là, Gome, combien de productions déjà esalami? Baproduction, omoni prêtre aza en cheval entre Afrique na Europe. Ayebi mama osala. Mais na ndenge akini, rien. Mais to tobeta te. Te, ya pas clôture ya. Te, prêtre sikoyo mpe ndenge aza wana, alingai nano oyebi Gombe album ya sika, nze mosusu tosali yango kaka na studio. Kasi nde ebandi kasi. Sika boye nayaki innocent, nayebi ata nayebi na revient boye, nayebi ani nzembo te, bapeso kaka casque. Longola yango encore yo. Sala eloko moko boya, et puis vocal wana mabe ntango ya improvisation. Yo mpe balobi mabe na impro, ozala mabe. Un bon artiste, il faut avoir l'improvisation. Voilà. Il faut avoir l'inspiration, parce que l'inspiration, c'est le monde de Dieu. Elle vient de la souffle céleste, elle souffle dans l'âme de l'homme. Voilà. L'inspiration, c'est le monde de Dieu. Elle vient de la souffle céleste. Le souffle dans l'âme de l'homme, le plus fort que les écritures. Voilà. Moi, impro. Impro, c'est le mot. Namoni yo. Bien. Kati fola. Elengi na yo ekokani na banane. Walokola potopoto mwana bandomela sika. Luonda. Permete nga jansi nabondela bebe, nalingaka yo na motema, oyebi yango bien. Ata bapesi nga nyonso ya mokili, nabokaka yo kati vola inika ton genre. Merci beaucoup Mélodie Melo Melo. Na bato ozotanga baya boye ero. Bakoka te. Nga nayebi soki nabeta pa mabrator awa no inspiré mpe bashenga. Ibrator. Bandoko oyaka na batvr mo ando okosa bato ke mbalakisa maison fabricas koyeba. Totikaka baje omoni nde toa boye sur le temps mot. Si le talent était cancérigène, je serais à la phase terminale, mais c'est l'opportunité qui manquait. Oh. Soki ezala talent moto ekomisaka bato soki bamabrator mpe balingi banoloma na biso te. Ezalaki makambo parce que tozalaki na bango to na ghetto. Vraiment, prestation na podium, Patrick Beckham, ton confrère. Voilà, c'est un frère, hein. Déjà bima aza na orchestre na ye bien organisé na yo. Ekoinfluence bino te ndenge boprestaki wana? Ya baforce oyo. Oui, obandaki kose sentir ndeni to mosu mpe mwa esprit? Nga nde pena ndenge mabe te, nga misi akala ti kaka kozala na stress, na agitation to na panique ya moki te. Mais esala biso bien, baene na biso ya village baye kovisite biso na concert mo boye. Esali kitoko. En tout cas, félicitations na bango, bazalaki ensemble na 10 match. Ça va, baosala fierté maestro, ça va. Tokomi vraiment kochute na émission esili. Te, tochute parce que awa na télévision honorable. Nayebi te so akobakisela biso 10 minutes, mais tosenga. Non, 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 obwaka te. Non, napesi yo temps ya obwaka te. Te, non, tosisi te. Nabi tokomi kokenda kochute. Et puis mélodie change. Okoma ndeni? Jwana barenga. Nalenga baoyo. Jwana. Bamakambo nyonso kitoko. Betano basket, nga sa orchestre, osala orchestre. Babi mélodie a changé, c'est-à-dire sur le plan babi mpena katu. Lelo boye baosala neti baosala siko nga na biso ke tout. Sikoyo na kotala mélodie, na kovanda na mélodie, esengaka kaka toyoka ye, toyoka yo lisusu. Avion elingi osala crash, bapesaka parachute, nga bapesi nga parapluie. Eza soustraction ya bomoi, bajaloux baseki kiakiakie, nga naleli ai ai ai. Yaki ewa avion. Voilà. Yaki ewa pesanga chance nata na mokongo no ewa ye. Soki omoni babengi nga mare double agi susi ekoma omba omba na shako, napesi bango mbote. Balarme shako, makanisi ekoma mbui, susi ekoma kanku. Ferrari pasa makala ibanga, jamais coupure courant, bacompare ye te na nga. Naza cadavre mbome ya bolingo agi ewala ngai seleri ata solo kitoko okoliango te. Naguya matembele kie waza bagu na nga être rose bote na ye, c'est-à-dire banzembo eza ebele. Na kati ya gomme eza na titre moko, nkombo nango Tembe, esika toyoka bagensi Luwonda babimi. Ah, Tembe oyebi ke deuxième volume. Eza banzembo te, eza ebele, tozoprendre. C'est-à-dire bolimbisa nga, naoyekola yango, eza le ya banzembo mpena naolinga yango makasi, honorable Gensi Luwonda, mais nazoyekola na nkosala lakine te na banzembo na biso album. Donc bopermettre nga, oyo nayebi nde naoyemba po album eya plus de vingtaine chansons. Nalobi na kati ya orchestre mpe na baanimateur te, bamusicien, bachanteur, ntango otala yo mo olobaki oyo. Nga nde nauti oloba tout à l'heure, je suis pas complexé, malgré tout ce sont mes collègues, nga nabanga. Moto abangisaka yo mpenake o mpena nde. Nayebi ke badiego Maradona bazali, bamignote, badiglo, ba frère na nga bajunior Bokonda, bamessi, toza mpena na force mo, babébé chéri. Eza mama na jeune nga abenga yango nouveau vent ya village. Oui, ça se voit. Je m'excuse, mais en réalité avoir peur devant un chanteur, nga aza ebele na mbala moko. Wa mabe. Sûr et certain, nayebi ke baza babon, mais bango bayebi wana melo melo famille libota. Programme ya groupe. Programme ya groupe, tona makambo na lelo na bakoko na biso wera bakomo loba so te, omonaka ba anglais te. Nalobi eza na acte moko fête oyo maestro asala na video ya kino liwa na papa na ye. Eza recommandé la reconnaissance. Soki oyebi kote outi te, oyeba kote okende te. Mais nasala effort, nasala lokola neti ke namonaka na nga ke nauta na nga na baorchestre ya quartier te, nabeta pa moto te, mais quartier etalisa nga nabeta pa ve nanga mo Gilles Vatican, nalekaka mpe pa Gidol Salabanto, etalisa nga ke j'étais chez Brigade Sarbati, et puis natambola pa bamabrator. So oyeba ndo esa bato ke te nazalaki te, bato bamona visibilité na face na okomi mama ignorant. Malgré tout ba Baplace toleki, bapesa biso ba crédibilité na bacréneau to na bavaleur oyo biso baartiste tolukaka te. Mais en réalité, to eza source toutaki. Même mayesu so amoni nga navandi na TV boye lelo, nakomosala neti na bano ignoré en 100, aolinga te, parce que ayebisa nga obi naolinga to ignoré akoto outi. Mais yango oyo osalake, yango ekosala ke na zala ata moi reconnaissant. C'est-à-dire, maestro, encore une fois, merci pour la simplicité, merci pour aux exemples à suivre. Et il y a beaucoup de lelo bazalaka so akomi na succès, c'est déjà la bosa na père na ye, bakomi otune mpe ke yo elongi ya bogar oza nango, eza papa bino moto aza, père oza bogar boy. Nga motu yo outi ba papa nana mama bino neti nga uta bakisi kisengaki George Benolet Mbeta, moment chéri, petit nanga Bladika kesa play ya mboka. Lelo Buchu, po tokomi na suka. L'un des fils yebi kutu babengaki, bayebeli teke biso mpe tozala, me babengaki mwana ntuka. Voilà, mwana ntuka. Bon, par rapport ya génération wana, ya temps wana, ya temps na bango, azalaki mwana ntuka. Mais toyebi ke aza kaka na orchestre, alongwa te, alongwa te. Mais tendance wana, moto ebebi to eza bien, bino bandeko ne? Mpo namonaki confrère moko ayambaki président na bino, maestro, atunaki baquestion, alobaki soki aye Kinshasa aobenga ye ayeba. Mais apparemment il va bien. Mais bino siko, mpona bino, par rapport à bavideo tomona, baéliminate. Ngai nabeta na baorchestre moko boye, nayebi masa na biso moko boye, masa na biso bana ozala so otoni tomata podium, akenda na wese oyo amela shimboki, omona otya babiloko moko boye. So ye bakomi na babiloko. Nga boma mpo babame mbongo na podium, nga boma bato mpo na kopo nakorataka te, po baboma mbongo. Apesi masa na nga jongwaka mbote, banik Sheta, baolivier Akiala, bado Porto, do Porto, yeba banaikile kiyengi, baza baarmani, balove, baza ebele, bananu kalala, surtout les amis de Mélodie le vrai. Banora Chaleur. Ah, kitoko. Omoni sikoyo na ndenge ya réalité, tolobaka maestro aza mystique. Te, Buchu. Te, Buchu, Buchu aza fruit ya maestro. Yebaki omeka te. Te, nga na uto biso tout à l'heure ke baya banoza ene kwa podium. Netika na meka. Boro na osala oyo omona mpe sikoyo Satan akala mwa ndire na coopération ya bato bakala espoir négativité, omona bango aye mpe na podium ngo babambi mpe mbongo. Bamabe. Omonaka eza nango kisi te. Buchu aza Buchu, c'est un frère, c'est un frère. Sikoyo par rapport à bastyle wana azosala, vous eza kaka créaturance. Oui, eza babusiness. Motu ebebi te. Jamais. Tomoni répétition na ye, atiaki 5000 francs pour les hommes, basi ofele, mais bowana mpe motu présence quand même ezalaki positive. Monike motu ebebi te. Betela biso vocal moko ya bebe Bucho, Nora Chaleur qui ye asepela. Bana tovanda yo osalaka boye, osala epai. Te, nasali mabe te. Osala fo. Masalanga. Nga alobi nini yango? Te, olobi elo te, mwa Buchu. Buchu. Nora Chaleur. Buchu, ça va. Te, vocal na ye. Te, Buchu, ça va. Buchu tuna, ça va. Osango te. Te, Buchu nalinga. Na comprendre ke mutu na ye mpe ebebi mutu. Oh, au nom de Jésus. Te, mutu ya Buchu ebebi, omoni osala makambo ya mutu, mutu ebebi te. Napesi la capricieuse de la presse mbote, napesi GB Nadine Jobe. Après awa nakozala wana, c'est-à-dire bien na biso, koma biso na village, bato bayambaka biso chaque jour na balendi na Wenge, bakoka bawenge mpe bazala mabe. Te, mais Oboya eloko ya oyebi ke faut koremexaka koko na biso Igwe de la Forêt, hein. 12 yango yango. Te, 12 te. Te, oboyi Buchu, oboyi koyemba. Ya koko na Buchu biso. Vocal ya Buchu oboyi, mais collègue na yo ya même bosala nde mosala moko et puis parle moko. Omoni so oyambi Buchu a mpo na obeteli bamamu na ngai na bandenge moko boye. Ya obeta basatana siau. Kasi osala makambo na ye, base na ye. Mais sikoyo mutunu eza bien. Tinga mutu na ngai eza bien. So olongoli yango, ba esa elo te. Tovandi a omona, omona osala vocal na Buchu. Nous sommes pratiquement à la fin de notre mission. Jire yebo. Voilà, tokomi na suka. Bambote na yo et puis badédicace na et puis baoyo ya yo. Merci beaucoup, bambote yango mpe. Moi vrai, moi faux. Bato bamanda ebele. Napesi les amoureux de Melo Melo, napesi peti nanga Grâce Benzema, ma confiance ya yebi nde tokendaka. Jimmy Kininga, c'est la famille. Namoni Le boss silencieux, bienvenue Lokamba. Ya ne mona bato tuti quoi. Bienvenue Lokamba. Mwana moke na balenge na ye. Namoni GG Bosemi le boss yaya, yoza li oyo leki na yo. Yebaka nde tokende mauvais Guy Force. Guy Mbumba. Merci na yo, merci. Merci la section de Mobimba, namoni ba Jires Peugeot. Ba Nick Sheta. Ba Orléans Senga, ba Nick Sheta, ba Trésor Bakala, ba Do Porto, ba Naiki Yenge, ba Massa na ngai Jongwaka, ba Maître Merlin. Sali ba ebele et puis namoni na Villa Nova Luanda kelelo président Kelimola na bosani te ba ba Christian Ndele, ba Elzavira Levi, Botelanga Yahvé Levi. Lasconi Mbunza. Lasconi Mbunza. Lasconi Mbunza na bwaki na paramère. So eza makambo ya tokobianza tape koto. Merci beaucoup, nous sommes à la Et puis fin de bato notre tu balingaka nga Ah. toka na bino bo consommer gomme. Oui. Un album oyo ekotikala esalaka nga bien, nasala œuvre, bato bakosepela ngo ya soki na nga moni lelo boye, bato bakomo comprendre toza. Encore une fois, merci na bavillageois Villa Nova Luanda kilelo, le Wesh Play, baza ebele da badora Derix Mabongo, bananu Kalala, baprésident Kelimola baza wana ba vous êtes nombreux, masa na ngai, baza ebele vraiment. Bolimbisanga baoyo nabwaki te, nalingaka bato tout et surtout Mireille Sanduku, toi-même tu sais, yebalaka entouré na makambo ya mama minene. Parce que bien village yango lelo boye, ah, mélodie nanga nakufa. Guavi. Ah, maestro Fabrigas, ah, ndenge na oflatte mpe, mais eza oflatte te, eza kaka reconnaissance, parce que la reconnaissance est recommandée. Babi Guavi yango. Yo obeta na okesa, bato bayebi yo te. Merci beaucoup, Melo Melo. Babla apesa so numéro ya téléphone te, mais naopesa ya suka mpo nayebani déjà, mais napesa ya suka. Ah, Plus 243 R nde tolobaka 85 290 97 06. Bato tu babia napesa numéro te, bolimbisanga. O mélodie succès déjà ekomi inutile. Opesa opesa numéro trop. Mais eza référence na nga, peut-être bato mosusu mpe mosusu bamonaki te, bakomona. Bolimbisanga. Mais mélodie 85 succès, mais 290 makolo 97 06. kaka. Ah, petit nanga Taboche ando oloba elo moko boye. Petit. Aza petit nanga ti. Oh, Eh. bongo aza masa Taboche. Mais elle a vice quand même. Et je m'en fous de bavice na bango epola wana, basala makambo na bango bakili. Ya sali kam. Petit nanga ando oloba elo moko boye, eza ba outil de travail. Yo ndo oyesa bato mamata ya motuka wana. Rodrigue Petit nanga, petit nanga Taboche. ya ngaba ye azalaka. Combien d'années Rodrigue, hein? Eh, petit nanga Rodrigue. Rodrigue, Rodrigue Taboche le père. Petit nanga ye. Papa Et puis, Yoyo. lelo ondie mwa oyo eza bamwana bango mpo nabosani te, nazalaki mpe mopanzi na bango. Petit nanga Taboche, napesi joyeux anniversaire na ye. Abotama lelo. Nayebi te, mais nayebi oyo ya mwana bango. Po toyaki ntango tozalaki Mutu, kuna mémoire yana fraîche, ah. omona bango bazali na jeune bango mo beto tozalaki kuna. Bobosana mabe. Basalelaki lokola ali chichani, babengisi babengisi, tosala je moko boye, tosepelisa ye. Eh. En tout cas, pecho wana na olobela oyo te, capital oyo noloba mamba bilamba oyo omoninga bana na vanda, olobiki na tiketcha Nike. Esalama te, boso natiki makolo nanga na se kuna, nando soki makolo nanga eza kuna na se. Te, eza ba outil de travail. Pecho wana nolobela oyo mo très capital Taboche. Anda loba nini? Ayaki mayele. Anda loba nini? Oyo eza ba outil du travail, bamituka, bapale, bilamba, eloko balobelaka te. Nalingaki trop, aye intelligent. Vraiment, merci beaucoup. Napesi masa na nga mbote, collègue nanga. Collègue nous nani? Mabrator. Ibrator Mpiana Yale. Wana alain ya bacollègue toyaki na bango mpe na bandenge, mais ce que esalaka wana neti bazwaki opportunité, babosani makambo landa bato asali. So tobi tovandaka awa, tobando. Te, sikoyo naosala boye mpo na nini? Faut toyebaka place touti. Oui. Reconnaissance. Quel que soit moni. Mais apparemment, baloba la reconnaissance n'est pas de ce monde. Te, mais kasi yango nozomonake bato bazokóma baignorant, parce que la reconnaissance kaka oyo balobi wana eza recommandé. Dans la Bible. Eza biblique. Mais bosala mama Nzambe te. Te, tosala makambo ya Nzambe te, mais faut ozala kaka reconnaissant, parce que nyonso tosalaka makambo ya Nzambe ti tosali émission lelo, c'est Dieu qui a pris yango, qui a voulu. Oyebi ke tolinga tosala émission bana kala. Depuis kala, et puis Mais Nzambe nabelaki. apermetaki te. Eza makambo ya Nzambe, lelo boye tokosala yango. Tobanda oyeba te ese honorable Jasu Lunda kovanda na caméra. Mais derrière la caméra. Asali yango, osala mpe bien pe siko ota honorable na biso ya Moamba, mais siko afandi boye, afilme melomelo, et puis ana histoire. Mama na histoire faux. Ya bato ebele, ya bamasa ebele mpe ya bacollègue ebele. Donc merci na bato tu bana Matete, nalingaka bino trop, surtout bana Lemba, bana Bandal. Matete bomoko. Bana Blanchard bana Dela. Macampagne kote na komi. Eh, Moni level sikoyo. échangeur. Moni bono kosa biso. Wana chez Bosto. Te. Chez Te. Nakomi nde. Melo yo oyebisa yango oluka pale, ozwi yango lelo. Olobi na nga ofuye pale, ozwi yango Napesaki yo lelo. motivation parce que ozomotive nga biso mpe tolukaka bapalette. Ah, Oluka palais eza lelo. problème. Merci na Seke maestro na Fabregas. nsima nazwa Te nazwa na invité na adresse. palais oya tosala mwa dîner na bibi. Dîner. Voilà. To dîner na ndako. Ntango Abi, yo na honorable ngai- Zazulu Honda. yo na nga Merci na todîner maestro na Fabregas. palais. Papa, papa la Jésus na Brian. Papa Moellon. Ata aza mystique. Vraiment. Boyi ero futela na kisasu. Kotaki Mario. Hey! Ah! Mabe ekoti donc Nayaki biso sikoyo na émission oyo boye mpona talisa ba Mais on dirait eza korégler, hein? Te, omoni masa nanga mabrator, Matoyi collègue nanga opense. Mabrator aosala mabe azo Ex président na yo. Okozala mpe président moza master, eza mabe te. Master ezalaka mamba age te, bino bokanisaka Wa ebele Macron ebele. na Fally. Bosiko Macron, Fally amasa nete. Fally aza artiste, Macron aza président, mais baa na barelation esali ke naki président naki star eza Eza. égal. Donc eza mabe te, abongisa, atika kosala bajeune osala. Merci beaucoup Mélodie, c'était un grand plaisir. Oh, Plaisir na est plateau na partagé. ngai. Le fan de Pesi Mélodie. mbote na Kenneth Mokonzi Fenek. Fenek Mokonzi. Mokonzi. Fenek Mokonzi est bon garçon ye. Un tonton mignon. Toumele na mosala, toyebi so na raisonne bi basere. Zuwa. Babeta basere bavie na biso babrigade Sarbatier. Toumeli. Makasi. Ça félicité, azo mérité yango. Puis honorable Jésus Lubonda ye, tokutani kota badécollage baafrika so na sisa moto apesaka mbongo ye. Mystique, hein, ma B. Moni. Merci beaucoup. Andokabelanga te. Mélodie. Kuna. Na. Luonda. Aoleka mbango so Mélodie, tu chantes bien fort bata français bonjour lelo boye. Mais on dirait pas à la témoin jour banda opesa Iguator ka. Oui, aza le ya ba omoni tokende bientôt, totika na bavanti benisanga la mambo aza le ya ba nga bon babengaka bahéros dans l'ombre, baza bato. Na ba témoin oculaire. Voilà le mot qu'il fallait, témoin oculaire. Baza na bapreuve tangible, akobi soki ezalaki jour tel na Matete, place tel na bor. Otie pe tembe video. E batie mpena video, balaki soki oyo nando kosala sa sembla babatelaki yango, babombaki yango oko baarchive luwonda moto ya TV yango moi baya yango tika ye. Omoni bamona oloba boye, lobi na olobaka kaka boye mpona maestro. Voilà. Mpo naboyi na nga lobi Luwonda biselaka image moko yo. Oloba nini? Ndako ya makampane ya liboso. Encore ye pe ndoki na baarchive. Ezalaki pa maestro okoboya lelo mpo komi na gombe soni. Mélodie, hein, balobi melo melo. Ah, Olobi mingi, hein. hein. Te, lelo Olobi mingi, mais faut sukisa na loyembo. Te, koyemba Nga na mpe ezali. opesa na nga na désannoncer na ngai So moi émission na nalobi nga. mpe mingi, bato ka bato balingaka naloba te, bolimbisa. Eh, mais lelo bokosupporte koloba Star na ye. podium, ah, Nga salinga. na odénonce émission na nga. Voilà. Mais yo sikoyo obimisa biso na loyembo, okata nini wana caméra na biso na loyembo mpo kopa yango eza ya yo. Mosala Ya na ngai. tomesana nango. Merci beaucoup a bato nyonso oyo balandi nga, vraiment baquestion na bino, Kati fola na baremarque. ndokamwa kaka nga moko nde na besoin natali ketch, natali likolo, omonaki nango mocomprendre penaki ya une changement total, hein. Mwa difficulté ezalaki ya masala maestro. Eza ya kala te. Te, soin ya famille eza éducation, parce que moto mosusu akozala bilamba te, masokolo ya mai. Te, ketch okakaka yango wana. Te, na bandeli mpe na lelo na biso. Kambati wana. Sikoyo fota sikoyo qualité ebandeli. Ah. Ombata. Mais enikami bien. Obi te, Mélodie garçon moko. Ekota pressing, eh? Nalongo mamba baoniki nano na maboko. Oh, liboso ezala na Lelo boye maboko. nakomi pena mpe nakovanda boye, nayebi Mama ete bato campagne. te makampane kokolobela yango te. Totala kaka makambo ke oza pena kokomi sikoyo na bato baotala lelo, babike na nsima nde tokolia. Miziki balobi eza musique. Donc nous sommes à la fin de notre mission. Merci beaucoup à Melo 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 de notre chaîne, hein? Le caméraman intelligent, le caméraman swag, balobi omona oyeyo Melo. Melo, napesi yo mbote, frère. Merci beaucoup. Voilà. Bo s'abonner massivement, challenge na biso toujours, bo s'abonner et ça biso Olinga bien bacrée makasi. bamelo mo boye. Ah. Moi créé oyo ntango siko. Prochainement toyamba lisusu melo melo. Obengaka to boma tia Oza nango ya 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 na Orlando kobukana te. Na Orlando pe na nga na osala biloko ya maestro asali kino liwanga la kolanda yo e. Ta na Orlando penza. Ah maestro. Eh na Orlando yo. Oyebi soki oza artiste oza na ba sagesse na ba intelligence lokola ba maestro oza grâce hein. Oui. Komona ye aza na humilité mo envers papa na ye. C'est une grâce. Nous sommes à la fin de notre chaîne. Bon s'abonner massivement et merci beaucoup à la présence de Fennec Mokondi, mon chef. Hein, le chef Fennec Mokondi. Balobi ancien coordonnateur ya Katifola. Jean-Sil Wonda, Melo Melo de la caméra. Ah, balobi ye wana King Mboma Mandila mon papouche oboyo sali mokili na yo. To suka na Melo Melo. Suka na Melo Melo. Soki boyi na osaka mokili mokili na yo King Mboma Mandila le pétrolier. Ah, King na bo nde. Eh. Mbote na ye kodala. Merci beaucoup. Meyanga. Melo Melo. Yembako. Tala mpe mula biso koto. Eh. Mais nayebi lelo nalobi bongo. Eh, yemba. Nayemba. Tosisa na yo. Te bato tu balinga nga en tout cas bolimbisa Ata mwa mokie kaka. Nayembaka déjà bato bayebi ngai ngai un mot mpe nakoka naloba boyembisaka nga te bango bakomaka bateti. En tout cas bolimbisaka bato tu balinga nga napesi bino mbote chanteur de plaisir. Odepa oyebi. Ya Ekoti wa? butu rien. Ekoti yo. Ya osepelisa bafani ya suka mpe rien. Basi balebele na mokili kati fola mama. Merci beaucoup. Basi balebele na mokili tika kosala lofundu soki biso tobondelaka yo mama ya te mpo toza bayume mama e. Melo melo. Olingaka yo mingi yo mingi. Ouais. Merci D'accord. beaucoup, on est ensemble, Bye. l'honorable Jean-Cy Luwonda. Après, awa, na longo na kopa ba 20. Nakoma moto ba 300 400 mo. Toyemata. Elenga Fennec ngu. Mokonzi. Bato baya te obanda bango mabe obanda bango mabe invitation lokola ardoise mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu grand menuisier ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe maison given abosani bino te atieli bino mpe promotion ngole ya pamba maison given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow!